Limbisa, écoute, dites bonjour mon frère. Bonjour papa. Comment nayo nani? Comment nangai bokila yambesa yo? Ah bon, eloko nini esali kenda ko na ezika boy. Bande ko ironki to batu baziki baziki si banda ko na. Bosali bango nini? Tosali bange eloko mokote, tuvana banguka kitoko, tosali bange eloko mokote. Tumonika lobi na pokwa, bayelo bi na pokwa, babisi biso balobi to ye sandru manambo ka moko ifongo, me bino boki mate. Boza kaka to kosa bine eloko mokote. Biso tokotika na banda ko tolali kaka. Tango bakei bakeko jogisa papa lobilo kuna. Baza siko na hôpital. Bon, ndena tongo ya lelo biso pe to déplacer to bite to za na bande ko na likambote biso to gay misal. Na zonga bwe na kutika banda ko nyoso na ba viro na ba kisi po nga na zaka ite yao. Hôpital nyoso ba jikisi ba viro na ngiso ko na ndako na ko mona ba viro mbonga 1 million wisa izaki na kati andako mwana na kati andako asa ziki ba viro biloko nyoso iziki ko bima na ngai kaka bwe. Il faut qu'on puisse avoir une information précise, c'est-à-dire information ya solo, parce que l'image est un peu qui est en Gumba Kinshasa. Vous allez sûr que moi, je suis en Andako. Bon, je suis en Andako. Je suis en Andako. Je suis en Andako. Mwana ngwa za aza mbula boni to sanda boni. Ifaza la nambula petro fa kuko za 4. Ifaza 4. Bon lobi tango bato inongo kindo balekaki. Bon mona ki bango basimba ki eloko ni na maboko na bango. Basimba ki mindoki bandongo na bango banjete ba machete. Baleki boye. Kutu mosusu awa yeko bisanga lobi yo jwali bota na okosa bango na kata ndako dulere na makambo. Baina poko lobi. Bobi jwande libota na onyoso bobi malibanda tebola kana bandako. Biso tokeko etumbane na bato ya ngambo kuna tuana likamona binote. Na juu kalibona ngai tokosika na ndako tulali kaka. Na tongo pe tokeka misala orke baye lisu deuxième fois po bake na kuma bato lisu. Ne bai kujikisa banda ko wana. Okuko kota pe na banda ko kande utana bilo ba bilo na bilo ko ndinge se bibi kuna. Na ba kisi nyoso. Eh, hey. Onde ko boma pasa yo ko boma senye. C'est la maison de l'infirmier du poste de santé, Ilopla, Monsieur Sayo Bokila. Sa maison qui vient d'être incendiée par les gens de Ilongonkindo, soit en disant que ils sont les frères de Willy Bakonga et ils veulent terminer ou saccager toute la population d'Ilopla qui sont les originaires du territoire de Bouende parce qu'ils sont les frères à Guy Luando qui vient d'être nommé ministre d'État. Ces comportements, c'est le comportement à éviter. Nous dénonçons ces mauvais comportements, ce genre de choses. Cette chambre, on a incendié. Il a presque perdu tous ses vélos. Tous les effets qui étaient ici, selon ses dires, les habits de sa femme, de ses enfants et de lui, sous les feux. On ferme d'abord.